Est ce que okozonga lisusu mpo ozongela vie ya pasi oyo ozali na Kinshasa? Je ne pense pas. Et puis si je peux imaginer bato oyo bakozonga na nombre oyo batikali, je peux dire que moto akozonga Mombaya. Kaka Mombaya. Mombaya. Parce que Mombaya déjà mode de vie na ye na Kinshasa ezalaka mwa bien. Ba Jael na Kinshasa ba vivaka bien ta. Et puis Jael a beaucoup de plaintes na Kinshasa. Oyo soki aye lelo ba comparaître ye na justice. Alexis Wetchi. Azonga te. Avant Alexis akende poto, anda ovanda epa koko na bango na kitambo. C'est mon ami. Azonga te. Ya ozonga alala su na salon epa koko. Heureux. Moto auta olataka ba doudou. Valdi Tambwe. Azonga te parce que aza orphelin de père et de mère. Eh, wana eza problème te. Ba parents ba daya, okoyoka nani? Sala effort obengisa bandeko. Famille ezali, mwasi azali, mwana azali. Asala effort abengisa bandeko. Jael kutu déjà na Kinshasa avivaka bien te. Na poto mpe azovivre bien te. Omoni ntango tosala live na wese. Na ndako oyo nzovanda na bato yango baza joyeux te na ba live na yo. Bango tindo na wese. Est-ce que ezalaki choix na ye moko te? Est-ce que ezalaki choix na ye te? Ya nini? Ya kosala live na wese. Est-ce que moto akovivre na wese? Moto akondima mpenza akende osala 30 à 40 minutes na wese. C'est que libumu ezobeta. Jésus plaira. Et puis, ce qui est mabe makasi, ça veut dire bandeko ba préparer retraite te. On va préparer retraite. Ba brisquer bango. Retraite, ça veut dire oza prête que mokolo na kozala epa Fally te, peut-être na kosala boye to na kokende boye. Ba préparaki yango te. Yango moni ba sortie médiatique na ba sortie médiatique na bango ezozala moi différent. Demer asali sortie médiatique azoseka. Mais Maniki asali sortie médiatique azolela. Donc ça veut dire Demer a préparé qui retraite. Maniki a préparé qui retraite. Pourquoi préparer retraite? Bazaki plus focalisé na makambo ezaki moins important que important. Et puis ça fait très mal. Et puis il y a beaucoup des émissions na sala, je pense que na sala pe na yo, oui, oui. Place ozalaki pour ne pas citer. Na yebisaki yo grandeur et se définissaka na ba valeur. Ah, vous comprenez que na contenu ya makambo bakomi wana bakomi ba anti-valeur. Ba anti-valeur. Très bien. Ba se biso ba penda na Cameroun, lumière kaka. Na Côte d'Ivoire. Na Côte d'Ivoire, hein. Toyoki mokolo nango. Nani mokolo nango? Ah bon, attendez. Et puis français, bon, bah, français, bah, la charité bien ordonnée commence par soi-même. Ok. Moto azalaka na villa te na Congo. Bon, azalaka na villa na Côte d'Ivoire nini? Donc, toi, Bango donc, toi, selon bango. installé na mboka. Bango selon bango, hein. Babulaki bazalaka plus intelligent que nous. Selon bango. Mundela asala erreur na pasi na mo moko pete. Parce que nga nayebi avant nabongisa ndako ya baninga, il faut nabongisa ndako na nga. C'est ça qu'on appelle charité. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Comment moto avandaka na ndako oyo eza na magasin awa? So bazobela Nzambe na Gambela ya yoka. Mais a paye villa na Cameroun. Na Côte Pas kosala d'Ivoire. charité ti. Na Côte d'Ivoire, pardon. Fallait osala charité. Ko arranger na na mboka na yo. Après oke ko arranger ailleurs. Eza lokuta. Oyo oyo bina déplique. Bova na villa au voisin so agangi lipa boyoki. Très warrior. Jael, warrior, warrior à vie. Tu peux être warrior à vie, mais bazaka na ba procès verbal. Ça veut dire bango na artiste basala ba contrat verbal. Basala ba makambo verbal. Alors que moto ya mayele asalaka contrat par écrite. Nde balobaka les paroles s'envolent, les écritures restent. Ça veut dire bango lelo oyo baza na eloko ya kosenga artiste te parce que auparavant bazalaki na clause moko écrite te. Bakomaki te. Nde baza bongo en réalité, nde bakende kosoutenir artiste. Fallait artiste azala redevable par rapport à savoir faire na bango nde basoutenaki concert na ye. Ya kopesa bango ata un petit rien na mutu na mutu. Mais baza na droit ya kosenga yango te parce que bakozwa yango ndenge nini bazalaki na clause ya kokoma te. Nauti oyebisa yo, ah, les paroles s'envolent, les écritures restent. Parce que soki bokomaki te na mutu, bosalaki na mutu procès verbal. Verbal na justice déjà ni ebani osala yango nini. Donc ça veut dire nzembo oyo esalanga plaisir nayemba na minute oyo. Nzembo nini? Ezomatanga na motema. Nzembo nani? Oyebi ke Grâce Tembo balongolaki ye orchestre officieusement. D'une manière officielle te. Officielle. Batia kolongo ya Grâce Tembo na page officielle ya directeur marketing. Mais bango batie bango en gros. Donc c'est que Grâce Tembo aza na valeur ke bango. Musique ya Congo. Et colonise Afrique. Eza na identité moko déjà. Grand maître Luambo Makiadi, maître maestro ya musique ya monde. Maître Luambo Makiadi. Est-ce que Luambo Makiadi a côtoyé Nigérien moko to Ivoirien moko série wana mpo apesa ye bokonzi devant ye. Tozalaka na série wana na président Mobutu, elombe sese elombe mpo alongela biso bamakambo ba danger danger. Et puis lelo même lignée yango président Fatshi azolanda. So baartiste, il faut bavivre na l'esprit, mais baartiste bazo kitisa esprit, baokitisa drapeau. Tu fais un appel na Davido, bafilme yango, batie na page. C'est quoi ça? C'est quoi ça? Eza kose manke na culture congolaise. Ozomimisa moindre devant Davido, alors que Davido aza moindre kutu ke Yoro DJ Arafat. Mais DJ Arafat aloba idole na ye eza Bill Clinton. Un Congolais. Un Congolais. Mais yo ke ogunzamela Davido, yadi yuma kimbugu qui sans esprit, qui kebere, qui soit pante wana. Congolais te, Congolais de père et de mère akovivre bongo te. Congolais de père et de mère, jamais. Congolais de père et mère aza bena amoni bino boolamba lamba lia toya te. Congolais de père et de mère. Mais qui tu wana mpenza bomandu lelo, est ce que eza une manière te ke Tubaya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given, ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, ba invitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Voilà, bonjour tout le monde, bonjour chers internautes, vous qui nous suivez sur Congo et Sengo Télévision, nous sommes là pour nous servir bino, pour nous bino, oyo ezalaka ba information ezalaka mpenza oyo tozwaka na la source, tozwaka mpenza ezalaka crédible mpona bino bozalaka mpenza informé na bapale. Et puis là, tozobeta lisolo ya communiqué officiel oyo euti na groupe Fally Ipupa, oyo tobengaka groupe d'accompagnement F Victime, oyo lelo basali biso communiqué euti epai ya le directeur ya marketing Edi Badia te, oyo ezalaki signé par ye. Nde lelo oyo batangi bakombo pene ya bandeko te, me bamiki kofixe opinion internationale, internationale par rapport makambo oyo ezalaki babavie to mpe ba injure to makambo oyo toyaki komona na kati ya communauté, oyo bandaki kosala mwa mpasi mingi. Bamama bafingami, bapapa bafingami, bandeko basi bafingami na kati oyo respect ya kibomoto biso babantu ezalaki pena te. Et puis lelo orchestre ya Fally Ipupa bafrappe fort na décision bazwi, mais tokomeka koanalyse par rapport ya lettre oyo bayeli biso lelo na kati ya internet, nde tokomeka kokende yango bongo par rapport ya mwa makambo oyo ezali wana. Et puis là, tokozonga na baréaction ya bandeko bato voyageaki na Fally pa misusu, bazali kosala ba réaction par rapport ya mwa ba lettre oyo bakomiseli biso lelo to communiqué bayeli biso lelo epai Edi Badiata. Nde tokokende yango bongo. Déjà na rappeler na bandeko, Edi Badiata azali moto ya liboso acommuniquaki mpona Grâce Temo, kata ye infiltration détectée, et puis là mission échouée, nde bayelaki biso masolo. Et puis lelo bali biso communiqué sans préciser bakombo ya bato oyo bazali bani to bakombo ya bato oyo bazalaka engagé na kati ya orchestre te, bien que bagénéralise bandeko nyonso, mais quand même tokoévolue na ndenge moko ya bongo. Déjà nakomonopose parole te, nazoyamba de longue jambe moko ya bacolonel ya biso ya kati ya internet, moko ya bandeko oyo banalisaka kitoko mingi, eza komisusu ya bato tout, parce que bagaulois, bawarrior na bango bakomi kosepela bango moko. Et de longue jambe, tomeka kosola to to analyse na liboso na boni santé. Ouais, santé, ça va par la grâce de Dieu. Malgré tout, on est affecté. Na ba polo, na ba inondation, ba mai. Mais je pense que Nzambe, tous les jours, azo renouveler bonté. Et puis merci pour ça. Et puis merci. Na bato tout balingaka biso partout à travers le monde. Na Congo et Sengo Télévision, je pense que bango pe baza en bonne santé. Ok. Ouais, makambo ezokende nde. Ouais, ça va par la grâce de Dieu. Dieu fait grâce. Santé, ça va. Et puis, ba partenaire, bazo, ça l'a toujours augmenté. Parce que trois personnes sous Donc, bazoya du jour au jour. Du jour au jour, du jour au jour, parce que savoir faire, et ça l'a, dans objectif, et ça l'a atteint. Si je peux dire comme ça. Donc, merci. Nde bazo jeté, clin d'œil pas de longue jambe. Merci déjà à Willy Moucheni, à Londres, à un match Arsenal Liverpool. Napesi bambote ya Willy Moucheni. Et puis merci à Gentil Kassongo Bourgeois Plan B. Merci aussi à Djibril Bia, qui est le plus jeune entrepreneur du monde. BHK Business, achat parcelle, location véhicule. Par bus événementiel, le PDG Guiming, les barons. Location podium, instrument, écran géant. Merci aussi à l'honorable Justin Mompolo, mon président Christian Moukoutia. Bon séjour depuis Paris avec toute sa famille. Puis merci à Bébé Chico Maneka Château Rouge. Merci à Sam Kunku, le nécessaire coffre-fort à Potonioso. Motema mama Ekme Kunku. Na PC Bambote likolo na komi wana tuta sika Sam Kunku. Bébé Chico Maneka Château Rouge déjà zala. Donc, région na biso- Mulumba, les Bogards de Léon Aet. Au région na biso. Esanga les bienvenus. Soyez les bienvenus. Merci. Et pas ya Sam Kuku. Le nécessaire. VP Eric Moussa je te salue aussi. Voilà, de longues jambes tosola nanu déjà namoni na kozala pena mingi te na ye mama oke na communiqué omonaki ndenge nini wana na kozala lokola moto tolingi koanalyse pena mwa mingi mingi toya pena soka na solo ya Manike po tomoni mama azolela retombé ya communiqué, mama azolela na kokende wapi nayebi te wata déjà yambaka yebi ye azolela su ndenge nini. Jésus pleura. Et puis, ce qui est mabe makasi, ça veut dire bandeko ba préparer retraite te. On va préparer retraite na. Ba brisquer bango. Retraite, ça veut dire oza prête ke mokolo na kozala epa Fally te, peut-être na kosala boye to na kokende boye. Ba préparaki yango te. Yango moni ba sortie médiatique na ba sortie médiatique na bango ezozala moi différent. Demer asali sortie médiatique azoseka. Mais Maniki asali sortie médiatique azolela. Donc ça veut dire Demer a préparé retraite. Maniki a préparé retraite te. Pourquoi préparer retraite te? Bazaki plus focalisé na makambo ezalaki moins important que important. Et puis ça fait très mal. Et puis il y a beaucoup des émissions na sala, je pense que na sala pe na yo, place ozalaki pour ne pas citer. Nayebisaki yo grandeur et se définissaka na bavaleur. Aocomprendre ke na contenu ya makambo bakomi wana, bakomi ba anti valeur. Ba anti valeur. Très bien. Ça veut dire nazokoma prophète moke moke. Grandeur et se définissaka na bavaleur. Jamais moto aza grand akozala entouré na bato baza moindre ke ye. Nakende su plus loin, nayebisaki yo on donne que ce qu'on a. Moto aza kizengi kozela ete asala makambo mayele eza mosala makasi. Moto oyo azwa éducation bien te na ndako, okoki éduquer na internet te, eza risque ya métier. Lelo oyo voilà les retombées. Bato baorevenir na kopesanga raison. Et puis merci na bato tout bazobenganga oyo bazozongisanga na badroit na ngai ya raison. Esalanga vraiment plaisir. Mais ntango ozomona lelo oyo ndeti ntango ozolobaka jae plutôt Demer apréparaki retraite na ye côté ya Demer nango ekolobaka ade kopressentir ke eloko mwa boye koma. Très bien. Et puis eza déjà omoni moto ya mayele avivaka na esprit ya l'homme prudent voit le mal de loin. Nga sikoyo nakendaka nango e il se cache te e il se fouille po se cache mpe bamoni. Azwaki ntango kokima. Akimaki déjà. Yango moni ntango asali sortie médiatique, aosala yango en riant. Aoseka. Aoseka po ayebisa bino ke bino eza surprise mpo na bino, mais nga eza normal parce que na présentaki yango. Comment bino bokendaki na objectif ya kosoutenir artiste na baœuvre oyo azosala, kopromouvoir baconcert aobeta, mais bodésorientaki déjà objectif, mais bozoprétendre kaka ke totikala wana à vie? Parce que baza ba warrior à vie. Mutu nyonso azosala communiqué aza warrior à vie. Tu peux être warrior. Warrior, warrior à vie. Tu peux être warrior à vie, mais bazalaka na baprocès verbal. Ça veut dire bango na artiste basala bacontrat verbal, basala bamakambo verbal, alors que moto ya mayele asalaka contrat par écrite. Nde balobaka les paroles s'envolent, les écritures restent. Ça veut dire bango lelo oyo baza na eloko ya kosenga artiste te, parce que auparavant bazalaki na clause moko écrite te, bakomaki te. Nde baza bongo en réalité nde bakende kosoutenir artiste. Falaki artiste azala redevable par rapport ya savoir faire na bango. Nde basoutenaki concert na ye ya kopesa bango ata un petit rien na mutu na mutu, mais baza na droit ya kosenga yango te, parce que bakozwa yango ndenge nini? Bazalaki na clause ya kokoma te. Nauti oyebisa yo, ah, les paroles s'envolent, les écritures restent. Parce que soki bokomaki te na mutu, bosalaki na mutu procès verbal, verbal na justice déjà ni ebani osala nango nini? Donc ça veut dire nzembo oyo esalanga plaisir nayemba na minute oyo. Nzembo nini? Ezomatanga na motema. Nzembo nani? Oyebi ke Grâce Tembo balongolaki ye orchestre officieusement. D'une manière officielle te? Officiel. Batia kolongo ya Grâce Tembo na page officielle ya directeur marketing, mais bango batie bango en gros. Donc c'est que Grâce Tembo aza na valeur ke bango. Surtout Grâce Tembo abanda olobaki azalaka plus considéré na orchestre ke bango. Banda ondima te. Est ce que ya bango oyo batie wana bakomi bakombo na bango, bagénéraliser bango ya lokwa bateki yo mipipi. Na batie bino na liboke. Mipipi bolobaki tro na esika yango, bati yo pembeni. Yo loba lisusu mama, finga ndenge ofingaka, loba lisusu mama, bokokani ye. Oyo nzembo nakabeli Grâce Tembo. Faut ayemba yango mingi na balive na ye. Grâce Temo, nakabeli yo nzembo. Parce que par rapport à ba décision yango, est-ce que décision ya bandeko nyonso bagénéraliser eza décision eti pa ya Fally? Po tomonaki décision ya Grâce Temo, babaki euti epai ya mama na ndako. Mais côté ya bandeko nyonso euti epai ya Fally, est ce que tokoki koloba pena ke non, eza ndenge tokanisaki nde ezaleli? Je pense que artiste azalaki joye te. Na nini? Na basortie médiatique ya bandeko wana, parce que bandeko wana lelo basalir image ya artiste. Tu ne sais pas que basalir image ya artiste. Artiste aprétendaka grand, mais azalaki entouré na bato bazalaki moindre. On dirait grand, mais azalaki entouré na bato oyo bazalaki moindre d'esprit. Eza lokola mutu bozopartage même avis na ye te. Adage moko elobaka: soki bato bayokani te, bakotambola nzela moko te, de peur ke babomana, bakabwanaka. Artiste, décision oyo asali, si c'est pas artiste to eza directeur to bureau artiste, en tout cas nakobetela bango maboko makasi, parce que artiste ye mo nde ayela biso adage: kata ye, aza zoba. Kata ye na famille na ye mobimba ya la baye. Ya la popo. Ya la popo. Kata bango, baza bazoba. Ozomona teke base comporte lokola bazoba. Donc bakokisi maloba artiste alobaka: kata ye, aza zoba. Omona teke bakati bango lokola bazoba ya la baye. So communiqué ndenge ye mpona bandeko na bazongi Kinshasa te, baza toujours na kati ya Europe, est ce que bandeko wana bakozonga mpenza? Je ne pense pas. Il y a des CO bakozonga, mais ce qui est sûr, minorité bakozonga, majorité bakotikala, c'est que sûr. Neti banani omoni bakoki kozonga, neti banani bakoki kotikala? Moto avant azonga, avant na revenir na question na yo, moto avant azonga, faut atala mode de vie oyo banda ovivre nango na Kinshasa. Est ce que kozonga lisusu mpo ozongela vie ya pasi oyo ozali nango na Kinshasa? Je ne pense pas. Et puis, si je peux imaginer bato bakozonga na nombre oyo batikali, je peux dire que moto akozonga, Mombaya. Kaka Mombaya? Mombaya, parce que Mombaya déjà, mode de vie na ye na Kinshasa ezalaka mwa bien. Bajael na Kinshasa bavivaka bien ta. Et puis Jael a beaucoup de plaintes na Kinshasa oyo soki aye lelo, bakocomparaître ye na justice. Alexis Weti? Azonga te. Avant Alexis akende Poto, anda ovanda epa koko na bango na Kitambo, c'est mon ami. Azonga te. Ya ozonga, alala su na salon epa koko ere oyo moto auta olataka badudu. Valdi Tambwe? Azonga te, parce que aza orphelin de père et de mère. Wana eza problème te. Te, baparent badaya okoyoluka nani? Sala effort obengisa bandeko. Famille ezali, mwasi azali, mwana. Asala effort abengisa bandeko. Jael kutu déjà na Kinshasa avivaka bien te, na Poto mpe azovivre bien te. Omoni ntango tosala live na wese na ndako oyo ozovanda na bato yango baza joye te na balive na yo, bango tino tosala na wese. Est-ce que ezalaki choix na ye moko te? Est-ce que ezalaki choix na ye te? Ya nini? Ya kosala live na wese. Est ce que moto akovivre na wese? Moto akondima mpenza akende osala 30 à 40 minutes na wese, seke libumu ezobeta, seke eza problème. Longue jambe. Osala live, papier hygiénique ya na nsima. Donc ezolakisa na ndako ozovanda na Poto eza ndako ya baantiquité. Po lelo na Poto ekoma wese, osilisi boye, yango mo earrange, yango mo emibwakeli mai. Wese ezoyebake motu so atelemi, seke asilisi, echasse. Mais oza ti lelo na Poto oyo basalelaka papier hygiénique. Donc ndako ozovanda eza ndako moko ya risque ya métier, ekopelisa infection. Abafana pa grand terre na grand terre na bala mondele. Ah. Ouais. Bon, bamindele mosusu mpe bazalaka kombo mundele. Kotwaka mpe na bamindele na Kongo, mundele ndundu. Toka mpe na mindele na Kongo. Donc motu azovivre déjà na wese na Poto, seke na kini avivaka na kikoso ma trop. Donc avant de revenir à Kinshasa, il faut otala vie oyo bandaki kovivre auparavant. Est ce que okozala joyeux to joyeuse ya kozongela yango lisusu, de peur ke ezala risque ya métier te? Ndako ya manike eza kokoti, okomi yo ozongela su vie wana na molungi oza Kisasa. Ye azolela nde babengani pembeni ya artiste. Ye azolela te mpo na ndenge avi aozongela. Babengani yo pembeni ya artiste parce que ozala volontaire. Ndenge oyaki volontairement, babengani yo mpe volontairement. Nde mpe lelo azolobaka aza volontaire, c'est ça. Kasi sikoyo ndenge okotaki volontairement, ndenge obimi mpe volontairement ti. Babimisi yo na volonté artiste, mais okotaki na volonté na yo, eza normal. Botravaille kaka volonté, une flèche aller est accompagné na retour. Kasi yango wana ti, c'est sûr. Mais ntango ozomona lelo Vadi azoprécise biso, je pense que nalandaki émission na elobi, ntango azoyebisa biso ke lelo eloko ezosala mabe mpona bandeko, surtout na cas ya Jael, ezali ke Jael ntango azofinga baorchestre nyonso, à l'exception orchestre moko te, Vadi ayebisaki biso yango, orchestre nyonso yaka na alarme nango. E côté na bango eza na baAlexis Weti bazali, Jael Show azali. Mais eloko esalaka mpasi mpa na bango ezaka ke mpo baza na orchestre eza na lumière ke baorchestre mosusu wana. Donc baorchestre nyonso etikali eza na molili, mpa na bango baza orchestre eza na lumière. Eza na lumière, ça veut dire oyebi ke ngai lelo, Gautier Sei, bonne année. Oh. Bonne année, Gautier Sei. Bayesa biso bapaye ndako na Cameroun, lumière kaka. Na Côte d'Ivoire. Na Côte d'Ivoire, hein? Toyoki mokolo nango. Nani mokolo nango? Merci. Ah bon, attendez, ebi français mo, bafrançais balobaka: "La charité bien ordonnée commence par soi-même." Moto azalaka na villa te na Congo, bon, azala na villa na Côte d'Ivoire ndeni? Bango, selon bango, babulaki bazalaka plus intelligent que nous. Selon bango, mundele asala erreur na pasi na mo moko pe te, parce que ngai nayebi, avant nabongisa ndako ya baninga, il faut nabongisa nao ndako na nga. C'est ça qu'on appelle charité. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Comment moto avandaka na ndako oyo eza na magasin awa, so bazobela Zambi na Gambela, ya yokaka, mais apaye villa na Cameroun? Osala charité na Côte d'Ivoire, pardon. Faki osala charité, koarranger nao na mboka na yo, après oke koarranger ailleurs. Eza lokuta oyo elobi nango déplique. Bovanda na villa oyo voisin so agangi lipa, boyoki. Wana eza bacomplexe infériorité. Artiste azovivre na complexe, yango ezosala bien te. Oza sûr ke Davido akosala appel vidéo na Fally, après ntango na page officielle ne? Tu es sûr? Davido so lelo, artiste ye moko amibimisi moindre devant Davido. Ça veut dire appel à Davido ya komisi yango extraordinaire. Babenga yango complexe d'infériorité. Eloko moko eza nango supérieur te, mais yo ozocomplexe yango. Ça fait pas bien na musique ya Congo, parce que auparavant, ntango tozalaka na bamadilu, tozalaka na balwambo, tozalaka na ba tokiti na baKoffi Olomide, baJB, bawera, baCôte d'Ivoire na baNigéria bayebi ke berceau ya musique Afrique, c'est le Congo. Acte oyo artiste asalaki, nga amonaki yango ndira Kabi Brassard. Ateki bokonzi. Ateki bokonzi. Eza basini ya koteka bokonzi. Papa, na baCôte d'Ivoire, na bamali, banini babenga musique ya Congo ndombolo. Musique ya Congo ecolonise Afrique. Eza na identité moko déjà. Grand maître Lwambo Makiadi, maître maestro ya musique ya monde, maître Lwambo Makiadi, est ce que Lwambo Makiadi akokutwa ye Nigérien moko to Ivoirien moko série wana mpo apesa ye bokonzi devant ye? Tozalaka na série wana na président Mobutu Elombe Sese Elombe, oyo alongela biso bamakambo badanger danger. Et puis lelo, même ligne yango président Fatshi azolanda. So baartiste, il faut bavivre na l'esprit, mais baartiste bazokitisa esprit, baokitisa drapeau. Tu fais un appel na Davido, bafilme yango, batie na page. C'est quoi ça? C'est quoi ça? Eza kose manquer na culture congolaise. Ozomimisa moindre devant Davido, alors que Davido aza moindre kutu ke Yoro DJ Arafat. Mais DJ Arafat aloba idole na ye eza Bill Clinton. Un Congolais. Un Congolais. Mais yo ke ogunzamela Davido, eyaki yuma kimugu qui sans esprit, qui kebere, qui soit pante wana. Congolais te, Congolais de père et de mère akovivre bongo te. Congolais de père et de mère, jamais. Congolais de père et de mère aza bena amoni bino boolamba lamba lia, tokoya te. Congolais de père et de mère. Mais kiketu wana mpenza bomandu lelo, est ce que eza une manière te ke Fally azoluka keno atire ndeko na ye lelo akota mpe na mwa zone wana anglophone? Okoatire ndenge nini? Parce que ye akangi photo wana ya appel ya ye na Davido après clip ya Koffi Olomide na Davido ti. Parce que baDavido devant baJB bagunza mama alambasi. Oyebisa biso Fally aleki de Wendo ntina Bebe Chanda. Ta moto aleki de Wendo ntina Bebe Chanda, aki ofukamela Davido, asali video ya appel ya Davido. Moto aleki Wendo ntina Bebe Chanda. Mais totanga lisolo éclairage ya Valdi Tambo lelo. Abi ntango mafinga eutaka kote na bango, eza lokola bakomi bétise na mur. Mur oyo esika courant ezali, omonaka ya place ya courant omonana mingi par rapport ya place oyo courant ezali te. Mpa na bango ezalaka esika lumière ezalaka. Nayebi te, lumière wana ezalaka mpa na bango, na baorchestre mosusu nayebi te différence wana. Bavaldi bazalaka baignorant. Bavaldi baza baignorant. Ignorant, c'est une personne oyo ayebi vérité ma oloba lokuta na nko. Bazalaka baignorant. Et puis selon bango, tellement babandi kotala miziki na ntango ya Fally, yango bamonaka Fally est supérieur que les autres. Babandi makambo ya miziki sera Fally, yango bakomisaka ye danger. Parce que nga, ça me dérange des fois quand bango bayebisaka artiste akomi déjà, alors que artiste a beaucoup de choses ya korelever, aza na badéfi ebele il faut arelever. Mais bango bayebisaka artiste akomi. Quelque part ekoki koaffaiblir artiste de ne pas encore travailler po esi nakomi. Osi bayesi biso na terme ya réalisation, Fally aleki bamusicien congolais nyonso lelo. Oyoki sikoyo, oyoki sikoyo. En terme ya réalisation. Yango Alexis mpo aye kosala video moko, alobi Fally aleki Kofi. Oken mpe na siliki. Eza sikoyo lokola mbuma eleki nzete, incompatible, incompatibilité yango wana. Ezoleka te. Mbuma ekoleka nzete te, mbuma ekoleka nzete te. Fally eza fruit entraille ya Kofi Olomide. Baboya, bandima, Fally lelo bamboka tokendaka kobeta, batunaka na bamboka wana avant azala boye auta na orchestre nini? Quartier Latin ya Kofi Olomide, eh. Patron musique ya Congo, eh. Ce que Kofi fait, eh, ce que Fally fait, c'est ce qu'il a appris chez Kofi. Na balingaka sikoyo ba aveugle biso. Est ce que euta na Talent Latin te? Te, Talent Latin na tuno question moko to bato baotala biso batia na bacommentaire: vocal ya Fally na Talent Latin eza nini? Vocal, nzembo te, vocal. Bato bimisa biso photo moko ya ye na tele. Te, vocal. Latin. Te, vocal. Photo, babimisa biso photo. Vocal, ngai vocal oyo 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 ayemba, si c'était pas Kofi alekaka na vie ya Fally, mais toyeba ye te. Moto alakisi Fally nde bamataka avion, c'est Kofi. Moto alakisi Fally nde bapeya car, c'est Kofi. Kofi asala clip na Fally oyo esalama te na musique ya Congo. Leader na musicien balati nde moko, esalama te. Nayebi te so sera bawendo to ya balwambo, mais depuis musique ya Congo ezala musique ya Congo, musicien no alata nde moko na leader te. Tomona yango même na baconcert, bokolata ndenge moko te. Mais Kofi apesa Fally cadeau wana. Yango ozomona bakofi lelo bazo se réserve kopesa baopportunité na baleki oyo lelo, parce que bamikolo bazobima baingrat. Eloko ezoprouve ke baleki baoza reconnaissant eza te, baokangela nde bandeko nzela ti. Est ce que berere bandeko balekaki lobi te ya Fally ekoempêche? Po ani te, po ani te, po ani te. Adage moko balobaka: baparent balia manga, bana minu ngai. C'est simple. Ça veut dire mabe oyo mikolo baosala, bato oyo bazali pa Kofi, tellement bazokoma barival ya Kofi. Kofi azobanga kopesa bato ya lelo opportunité mpo bakokoma mpe barival na elobi. Yango ozomona bandeko na biso bavoyage ya makasi makasi, baoke te. Kofi azo se réserve. Amona so napesi mingi, est ce que baozala reconnaissant? Mais bakozala mpe reconnaissant te mpo nani oyo na nani oyo mpe bazala reconnaissant te. C'est pas bien, c'est koempêcher, c'est kolimiter bandeko ota mosusu batikala bazo exercer mpe métier yango bien. C'est un peu pasi. Mais est ce que lelo oyo pembeni ya Fally tokoki koloba ke no, tokoki kobanda ya malobo bayesaka biso ke Fally aza bien entouré? Te, c'est une question d'organisation. Euta kuna me ngai nakoyebisa yo, kuna pene eza, c'est une question de désorganisation. Kuna bamal organisé. Depuis musique ya Congo ebanda, orchestre moko te na musique ya Congo ebengana bacommunicateur nyonso et puis officiellement, orchestre moko te. Sans préciser les noms. Soki orchestre Fally eleki baorchestre mosusu, nakondima. Ondima neti na nini? Na désorganisation. Eleki baorchestre tout ya Congo na désorganisation, eleki nyonso sans Ordre eza exception. te. Sans exception, eleki baorchestre tout na désordre. Sans exception, eleki baorchestre tout na désordre. Yango na désordre ekomi kuna te. Baorchestre nyonso toyebi, baleader babimaka na badanseuse, mais ezalaka publié te. Emo te kuna eza mena aza kuna zemi popola ye asala lokwa couvrir nini kuna zele panique. Ezalaka te na musique ya Congo. Et puis depuis baartiste congolais babanda komema baanali bacommunicateur na poto, baliboso poto ekoma makelele boye. Baliboso bana bakomi kokanga makambo asali te, bana bakomi na kokanga makambo bakomaka na mire bana mpo kuna lumière eza, bato baokanga. Artiste aza éducateur ya masse, ndenge moko communicateur il faut aéduquer masse. Wana nde éducation ya masse. Banani lelo bainduire Fally na erreur? Bato bainduire Fally na erreur, premièrement eza bawarrior, deuxièmement eza entourage, oui, parce que Nana Boduga affirmaki biso ke parmi bato oyo bavoyage na bacommunicateur, bato balobaki bafaire voyager bango bawarrior. Bato bamemi artiste na désorientation eza bawarrior. Mais ce que yo oza warrior suprême, yo nde il faut gérer bawarrior na yo. Comment bango bakomemona erreur? Mais alokola mopaya azoloba: "Papa, ozwa mwana oyo." Donc papa azwa mwana. Fallait mwana nde azwa papa, mais papa azwa mwana. Makambo esalamaka kuna. Warrior abi mema Valdi, bamemi ye. O Warrior kolo orchestre. Desordre. Mokonzi aoyebana te. Nga nayebi na entreprise nyonso soki chef abeti loboko na mesa ngbung bambumbulu tout il faut bose taire. Mais artiste auta kotelemisa bango asali na bango réunion ti et après réunion abaki bodose eh, 2 jours kaka ti. Est-ce que badosaki to ba augmentaki volume? Manque ya autorité to bayokaki manque ya autorité na manque ya considération. Tellement ntango batelemaki wana bazomimona kaka baza na bango ndenge moko, sexe opposé, basani basani selon voilà tout. Est-ce que lelo na nzela ya communiqué ekomaîtrise mpenza Jael atika mama oyo osala? Ekomaîtrise Jael te, parce que Jael azali na liberté. Sikoyo ndakomi na libertinage po babimisi ye hors orchestre. Na minute oyo ayebi ke ata na insulte sexe ndenge nini, moto akosuspendre nga aza te. Na ndenge aza wana akomi na libertinage, moto asuspendre ye so aza te, parce que akomi hors orchestre ya victime, akomi hors libertinage. Mais ce que ntango abimi libanda bongo, ntango azwi libertinage, lozoloba bongo azwi accès ya kofinga encore plus koleka ndenge azali kofinga liboso. Mbwa azwi rage. Est ce que lelo ntango mbwa wana azwi rage akofinga bato, est ce que bato wana bakosese kofinga Fally na famille na ye? Soki afinga bato wana, bato wana bandofinga kaka Fally. Bayebeli ye. Erreur nde basali yango wana, erreur basali yango wana, erreur ya makasi. Est-ce qu'il fallait na communiquer ba préciser kombo ya Jael Manike na bato basali ba désordre? Fallait na communiquer, na communiquer na bakoma de ne pas parler encore de l'artiste Fally jusqu'à la nouvelle ordre, de ne pas parler de l'artiste. De ne plus parler. De ne plus parler, pardon, de l'artiste Fally. Parce que bakomi yango te. Nde eza wana babiloko moko ezozala basubasima moko boye, bango bazo attachaka mpe mpe ezozala. Donc bayebaka soki Jael afingi, bakobanda kaka koya kokitisa ngo na motu ya artiste. Etikali bongo à vie. Jael ayesi biso abi ntango communiqué ye, même pas 10 minutes, baleader ebele bakomeli Alexis Wetch, basengi ye aya na ngambu na bango. Baleader ebele bakomeli Alexis Wetch aya na ngambu na Bamusicien bango. congolais mpona ebele. Apport nini oyo ya komema pa baartiste wana? Chef de guerre. Chef ya de guerre. Guerre ya nini? Towana baguerre intelligent na guerre banale. Ye baguerre nini asala? Guerre oyo eza bénéfique te pa artiste nde eza guerre. Bénéfice nango eza nini epa artiste? Bénéfice nango yango bakoma ofinga artiste na mwasi ne na bana. Mais ntango artiste ye moko adédicace Alexis Wetch chef de guerre, tomona na baconcert chef de guerre. Ah. Azoreconnaître aza chef de guerre. Très bien. Guerre yango yango oyo général akufi na guerre na front, bawazalendo babare. Nani bawazalendo? Quartier Latin. Latino bawazalendo. Général azwi balle na guerre, bawazalendo balie. 10 10. Très bien. Boye toye bofingi bato koto bango mpe koto baye. Ozomona te esalama bongo. Somo bafingi bato ya quartier te mpe baye. Parce que bato ya quartier te baofinga Alexis te, baofinga mpe artiste te, baokende na famille artiste. C'est vrai. Donc bazobimisa oyo bakobimisa te. Donc eza les artistes yango. Artiste amoni mieux vaut prévenir que guérir. Il faut nakata nano makambo oyo yango akati bango mpo babazoba zoba kaka zoba zoba kaka zoba. Est ce que lelo oyo tozoconclure na biso déjà, est ce que lelo oyo Fally akozala su na possibilité ya kopesa propose façon ya émission? Eza mwa pasi, eza mwa pasi. Makopesa yango mpo asali ye couverture bien. Couverture ya nini? Makambo Grâce te, moto otali te bacouvrir ke Popol nde abimaka na Grâce, alors que Grâce ayebisa biso abimaka na leader. Contradiction ti. Popol ayebisaka biso, Grâce ayebisaka biso sortie médiatique asalaki, Fally nde asengaki asala, mais Popol ayebisa biso ke ye nde atindaki ye. Contradiction. Bakanga moto alokuta bongo ti oyo eloba vie wazeku. Somoni moto abetela yo lisolo, azobetela yo lisolo esi abetela yo, okata ete yoka ye nyonso abakisa nini. Bakanga moto alokuta bongo, comprendre yango wana. Voilà, on était là avec de longues jambes. Tokomi na suka. S'il faut lancer un message clair dans la Bible sur le Non, c'est vraiment merci parce que nalingaka bango mingi. Merci aussi na baabonné tout ya Congo Esengo Télévision. Continuez de s'abonner massivement, de partager, de liker, de commenter, de nous appeler aussi, ça nous fera énormément du bien. Et puis merci à le général manager Papa Clovis Fimpa et Maman Doris. Je te salue affectueusement, papa. Et puis merci à Yawili Mouché, Nicole Mboka. Mon numéro, c'est plus 243 90 69 092 17. Djibril Biya, qui est le plus jeune entrepreneur du monde BHK Business, achat parcelle, location véhicule. Bébé Suko Maneka, Château Rouge depuis Château. Merci aussi d'avoir tout, tout. Balinga de longues partout à travers le monde. Moi aussi, je vous aime beaucoup. Voilà, tosilisi na biso déjà. Toyaki na de longues jambes, tosilisi émission moko na longues jambes. Bango c'est nano mwa trop, hein. Bango c'est nano mwa trop. Ah, merci beaucoup. Ba vérité eleki mwa ebele. Non, ezaka chaque chose à son temps. Lokuta ndenge eyaki na ascenseur, vérité soki eyaki na escalier. Bazali kozela ebele loko tikabangi na mama beno okita. C'est ça vrai. Wana vraiment oza na raison. Bato babulaki, on dirait ndenge na se séparaki na Manique de John Tokos officiel, peut-être na okweya. Na bango mo ba surpris. Bango ba penaki longue jambe, c'est bon, c'est bon. En tout cas, na rendre ba ascenseur et surtout bateau bazo tirer attention. Puis na rendre ascenseur na bateau bazo comprendre que ba analyse, il faut to réfléchir ça. Et puis nazo pesa merci na bato tout oyo bazo considérer nga na motema vraiment droit au cœur. En tout cas, naza redevable par bino. Et osenga bino ba merci tous les jours. Voilà, merci beaucoup. On était là avec des longues jambes. Et là, tosilisi émission Mokonalo. Je dis un grand merci comme ça à toutes ces personnes qui nous ont suivis du début à la fin. Je vous dis un grand merci. Merci à Arnaud Matumbongo. Merci également au général manager Clovis Fimpa. Mobali à Mama Clovis, Doris plutôt, Fimpa. Donc, Vimpa ou Fimpa. Donc, comment on est Fimpa? Kombo yango wana. Merci à toutes les personnes bandeko nyonso baka na biso. Christian Lukula Sikata Paper na Paris, mbote na vice bourgmestre commune de Limete, maître Isaac Mukendi Tshimbi, mbote na honorable Gérard Jekoko Mulumba, mbote na batu tout oyo bazalaka na biso. Vraiment tomonani mbala nsima avec un nouveau numéro. Et là, nabosani te Sam Kuku le nécessaire, Sam Kuku le nécessaire, mobali ya mama Aimé Kunku na kati ya mboka ya Londres. Vraiment ba mbote ebele na yo. Tomonani mbala nsima là, portez-vous bien. Bye bye.